C'est un fait naturel, c'est un fait naturel. Ntango bato bazoloba tozokufa trop na mokili, bato bazokufa trop na mokili, na mokili bato bazokufa trop. Bato bakolobaka tozokufa trop parce que toza baartiste, nous sommes des hommes publics, toyebani. Yango fofo baloba bongo. Est ce que soki oke peut-être na Selembao, na Bumbu, na Ngiringiri, na Gombe, na Mbinza, partout okomona na quartier to na avenue to na commune, omona peut-être le mosusu 10, 12, 14, 15, 20, 30 personnes bakufi na commune wana. Est ce que kolobaki bango commune wana bakufi trop? Non, parce que toza bahomme public, yango wana ezoyebana. Soki to tozalaki bato pamba ya quartier, mbelere mosusu eyebani te. C'est un peu ça. Ah, soki nano okufela to oyoka mpasi oyo te. Dieu a donné, Dieu a repris. Eloko tokolobaka yango wana. C'est pas facile ya koyebisa bango bakanga motema. C'est un choc très dur. Vous savez, Lwambo akufa, moto aremplaça Lwambo aza te. Vieux Tabu Ley akufa, moto aremplaça ye aza te. Donc bazosouffrir vraiment na mawa. Mwa un mot na bana po tosala. En tout cas, téléphone yango déchargé. En tout cas, bandeko balingaka Pululu, touti koperdre Chiko Pululu oyo aza trop cher na biso baartiste comédien, et puis na bafan na ye, et puis na bato poto bolinga Pululu. Vraiment, biso baartiste comédien toza na mawa. Botikaka biso te ntango ya mpasi, ntango ya bisengo tozalaka. Donc lelo biso toza na mpasi. Soki vraiment bosungi biso, esala biso vraiment bien, parce que Chiko aza moto asepelisaka pendant des années. Voilà, merci beaucoup, président Baptiste. Bacomédien aya kotourne na pièce na yo. Nasole na ye mo na 21 heures, rappelé na 6 heures du matin, mpo nazalaki na spectacle moko na après-midi na Kalunga. Na 6 heures nabengi ye, nakutani na moto ayambi mwasi na ye, anaokoka kutu koloba te, moto aolela. Namoni yango bizarre, akweyisi telefone, telefone ekati. Na rappelé pasteur na ye ayambi, abi Pululu akufi depuis 3 heures du matin, apika crise ya 3 heures. Siko mokolo nini opesaka ye programme wana ya tournage mpo ya korappeler na 6 heures du matin? Non, ezalaki hier napesaki programme. Hier mpo apesaki programme ya tournage, azalaki ya bonne santé? Tosola na ye, soki tosola, abi nanga vie na ozala temps. Nga sikoyo nayebi ke azalaka mwa moto ya baretard. Yango sikoyo ndenge nala mokili 6 heures mpenza, mona mpenza ke fois ya mpenza tana osilisa nga mpe nasala spectacle nanga. Désolé, tozalaki ne te pendant tobengana ye na ye. Non, attitude ya malade ezalaki te, mais azalaki na baattitude ya baproblème. Donc nga mpenza komona Chiko gauche droite te, basusi moto ebomi ye. Donc susi moto ebomi ye. Président, est-ce que tokoyeba cause ya susi wana? Basusi wana ezali vie azalaki nango Chiko Pululu wana. Bandeko, nga kaka na mayonnaise peut-être tobengaki na tournage, bato babengaki susi te. Mais tolingi toyeba, lelo akufi, liwa na ye, soki basusi, eloko nini asalaki oyo bino boyeba eke bato banégligeaki ye na niveau ya nzonzing, bato banda esi olingi kobenga ye te? Eza kaka ndenge kaka monde na biso ezalaka. Apparemment bato balingi, si c'est vrai, po ntango totourne ni public nesepeli, ah, Pululu azongi lisusu, parce que biso totiaki te. Pourquoi que ça soit mabe? Yango ezali ka bandeko balobake no, ah, art na biso mende eza na se mponi mpo bamona biso muntu moko boye aza na kombo, aza na succès, mais azosouffrir. Soki yo moto oyebi ke no, nakokabeli ata mbongo te, mais nakome ata na film mpo esala ye bien. Koma ye ta tozolanda, balobi tokomana te, bozela nini? Là, ça montre directement que non, entre bino bacomédien, amour eza te. Ozokutana wapi? Quelque sorte, nalinga koconfirme yango te, mais liwa Pulu esalinga mpasi moko impossible. Nasoli na Pulu na 21 heure, na 6 heures du matin nabengeli so bayesangaki akufi ata yo moko. Seka babase ya liwa ya Pulu eza bandeko na ya mosala moko. Basusi. Basusi ya mosala. Susi ya mosala. Parce que hier yango mwana ye makila mpe ezalaki bien te, azomitungisama mingi mpona mwana ye makila, makambo ebele, puis yebi eza na mwasi. Parce que ngai beau-frère ya Pulu moto abengaki nga te. Donc ndeko ya mwasi ya Pulu moto abengaki nga, abina nga na lianza ndenge eza boye, toza na morgue awa, Pulu akufi. Pululu akufi ye. Yo nani ote ngai beau frère na ye ndeko ya mwasi ne. Ah, ngabi oh. Na kati ye. Mpona zo information mpe nabengi ya mayo ba 5 heures wana ya mayo ya mayo pa ebaki information te. Abina ah, lianza nayebi no te. Ça va yo zana okame benga no numéro ya beau frère no na rappeler beau frère na bisinga oui akufi toza awa na morgue totie na morgue awa akufi. Esika na kobenga so ya mayo ya mayo akufi nga oui nayoki ya akufi benga na ya modi. Nde na batongo baso basida basete tokutana ba mode nde tokende pa bango nde toya. Ça fait combien de temps? Ekoti yango wana bakokotisa. Ça, il a bien, ça va 18 heures. Pasteur, ça va bien. Boya, Oyo aza comédien ekote oyo. Juste un message pour la population. Zala gentil, oza artiste, zala gentil. Epusani communiqué eza moko. Toyokana comme ça. On prenne aussi eza na pasi kobongisa moninga na biso Jini, tolongola nano le côté sensationnel. Hein? On vient pas pour faire les sensations ici. Toatala nini yango ezwi biso, ezwi biso brusquement. Pululu abeli te, asalaki crise na pongi e na butu leta bakende na hôpital na liboso mwasi na constataki yango bakendaki na hôpital, c'était déjà trop tard, donc akufaki ntango mosusu avant heure oyo bakomaki baconstate vraiment décès na 2 heures. Famille na bango, biso osali boye, c'est notre ami, c'est notre frère oyo touti kobungisa. Nayebi ke moto nyonso aza na pasi, mais tosali boye, on a fait le premier pas ya kolongola ye na morgue oyo esika akufelaki kuna na Mokole, koya na ye awa na morgue ya Cinquantenaire. Là maintenant tozozonga bandako na pokwa 18 heures, tokutani na adresse ya famille na bango. Naza na malili boye. Naza boetambo na Kwamutu, tokutani wana na direction ya Ngaliema, direction ya Ngaliema, na lopango na bango, epa na bango wana tokokutana biso na famille. Leta mpe to harmonise, boyebi ke sango mosusu ezi bamosusu, leta bazokomprendre nanu te soki eza ya solo, soki eza fake news. Na 18 heures tokutana na famille mpona tosolola, to harmonise ndenge nini tokosala programme ya matanga mpona komema ndeko na biso na kati ya sérénité. Mapata, bozala bacollègue na bapululu, bobandi na groupe sai, koyoka sango ya pululu boye esali yo nini? Tobandi na ye te. Basouvenir ozalango mpona pululu? Na basouvenir mosala oyo alakisanga mpo Shiko, basouvenir mosusu ya Shiko alakisi ngai, basouvenir ebele. Ekopesa azali chef nanga répétition, so amoni nga mabe aolinga te, po corrige ngo na corrige ntina suki ebonga. Shiko adosa toi forme.